Sima ya kosala rondi ya mombele mobimba na komini ya limete etalisami ete likambo ya lotili kina engumba Kinshasa ezali na mpasi. Kamera ya King Live etambola kina 4 quartiers oyo ekomposaka mombele pona koyeba nini esalaka ete bandeko babika kaka na insécurité na quartier Fumuvula, Mayulu, Agricole pe mombele kasi constat ezali moko bozangi ya courant. Ba génération nyonso, c'est-à-dire ezala ba koko, ba papa, ba mama kino na bana, bazali ko reconnaître l'utilisation ya courant depuis plus d'une année, na banga mususu 8 mois pe bongo na bongo. 41 avenue ya Mombele nyonso milelo ezali kaka. Regret makasi ezali ete réclamation na bango eyo kamela kate na mato ya ba basengeli ko pesa solution na likambo lotiliki. Talatina mingi bakoma ko utiliser ba groupe électrogène pe ba faire ya makala. Pochoa ezate batika la ba orphelin ya courant. Courant propre ba ina nena ndambu courant ya kati. Eto ebite ba facture ya eya eya ba facture ya otomo na courant te. Ndeza batina pe su ba facture te pa ba ebite courant ya kati. Banda lo ba tina ba câble ti siko ba câble yango ezo ya te. Ya kati eloko boro te bilona ndawu ekoma ko beba biso ezata la courant te to vandia. Bada ezinga eto ba yeto ko futa ta courant te po za la courant te la moli. Je suis comme batika. Et à 10 heures et à 4 heures, tant que tu as une semaine, tu as un courant. Donc, pour ça, tu as un bon courant. Pour que tu aies une facture, et pour que tu aies un courant, tu as une facture à combien? 30 000, 35 000, 40 000. Et pourtant, tu as un courant. Attends, tu as un courant déclaré. Mon bel est divisé en 4 quartiers. Tu as un Fumuvula. Tozana Mayulu, tozana agricole, pe tozana Mombele yango moko. Parmi les 4 quartiers, tozana 41 avenues. Donc tozana totalité na 41 avenues na kata Mombele. Maintenant, soki totamboli na yo, na toutes les avenues à Mombele, au moins ce kamoro tempo les opela. C'est-à-dire kura ezati. Et si on a outi na on a venu mobenga kuna penza de plus de 5 mois de 8 mois ata munde pelakate et na quartier mobimba c'est-à-dire courant ko ya 1h 2h 4h kei donc tozo ka courante tozo donc tozo vivre na mulili yango et créer insécurité et soki na koloba siko soki insécurité na Mombele eza pona ba konza snel ne ba créer le biso insécurité. Si na moba kangara su kulu na balaxa na TV zate po bango nde baza ko entretenir bango po na mulili baza na facilita ko sala coopérer nyonso balingi soki otie curiosité na Mombele bato bako mo vivre lokola na mboka sadi tozongeli faire makala tozongeli groupe électrogène oyo sengeli batinde yango na fait fond soki na Mombele na commune ya limité na centre ville to sale la groupe na faire makala. Bongo na kabe ya kamwanga bakosa elani. Bana ya Mombele basengi mingi te kaka lotiliki olie ya kolobaka lobaka na ba media snel ebongi atala ba cause profonde ezali kosala ete nengumba Kinshasa lotiliki ezala ya keba keba pona koluka ba solution durable pambate na lolenge oyo bakulu na pe ba criminel bakosalaka toujours opération na bango butu butu na détruire ya petit peuple o bazali censé à cause de la sécurité likolo ya molili. Tolobi. Si beaucoup yoka.